pour battre mon année na tangate. To bomba va français pour la Chine, bah ça la réunion la français. Il y a eu coup d'état planifié par le messieurs qui était venu avec Moniere Toboka na chemise à manga. Yohana. Moutazalo bana ba combattant que batika kana sans été pour so bazu misala tokozanga batu babete abse maboko. Mais ya banda côté la bino. À côté la banda côté la bino bana mboka ba combattant abata. Ye Kibas, ye Birindo, ye Paul Capitao babengi dauphin. Ayaki kaka d'abord asalaki o babengaka a blasphémé car de l'équerre. Tellement le père a comme un moukolo a kosié qui a za katange. A muta Louisa. To bomba kango to banda kozil. Maman li kambo tozana ona avana comme na mamba coup d'état. Bazara banda ko na loba ça fait une année passée. Et rozanga caméra na kacha parler. Bomoneka ba TV babaloli ba messa babaloli. Il a voulu provoquer incident na la gare présidentielle, président Kotele pour babeta coup d'état na bango eza manqué. Eza boyete. Oui. Le problème qu'il a c'est quoi? Kabunda sa une déclaration na ye. La joie que vous avez, c'est une courte joie. Boyoki mamba coup d'état te. Oh, Yavasa, Moutama net wana François Beyassa, va planifier de va partager pouvoir. C'est l'information gardien à Oye Bissabat pour les exclusivités. Naba jardinier. Batu basali ba tweet balobi que ce qui se passe à Burkina Faso ça peut se réaliser au Congo mais ba retirer ba tweet. Le problème qu'il a c'est quoi? Kabound appartient à l'histoire. Quelqu'un qui a clochardisé les combattants. Bati Gagana sans été Kabound a mis régime à Kabila a changé un terme. Lesa punda memao na Kabila banda benga 10%. Kabound a katela ba combattant susu mundelo ba kota kunati. Comment ba longoli bino pe kuna ba tie bino koto. Et pas nan. Mais ba bengani bino kuna bozaso. Zelo mona gardien okini. So ba lingi mabe kota. Mais mabe kota ko respecter même pas beaucoup misi bas koto. To longola ki asala babengaka abengi président parlement debout a ebsenga na peso mbongo président parlement debout a comme le bana continent au lieu ba le compte à parti Kabunda changé babenga les fondamentaux de notre parti na parti na biso ba cadre toala na se ponga babetanga pa ba combattre ba kata kovo te pona loba maloba mabe bazunga ba corriger Kabunda lobi ba konziba koma likolo ba kombata banasa ayaki ko ambrouiller biso zonga na image mkoto zo bukonzi soko tali température à Kabunda muto aketo Kabunda sepela raté a sepela te Kabunda c'est un Lucifer qui a jalousé l'éternel Dieu et Dieu a envoyé Ange Gabriel ba parlementaire de Bouba précipité. Message pour Zélanan. Interview au est exclusif. Message de paix, c'est-à-dire ba combattant ba respecter Kabunda pour bisoto lati saketo ebindenga yaka. Kabunda lala na ndaku ya national Vovo Bolongo. Vovo Bolongo tu serais dans un rap qui s'engane. Bonne histoire. Moi, si moi, mouké,
Tshisekedi asala marche de santé amoni ye asengi ye mai ya mairie lobi so aleki mbamo Tshisekedi le père abi mama mwana no na ameme Kinshasa na tangise Tshisekedi akotisaka na IEC le Kabunda ya azala na chemise moko mutu asombela ba veste eza Remi Masamba asombela 7 costumes bas d'abord pe na IDP ba secrétaire général esengi te baza baluba parce que Mobutu ataxa biso que toi parti tribaliste bato il faut bazala ba secrétaire général eza ba nekongo basala mafia siko nyonso wana ba secret nyonso wana ezobimaka po Kabunda démissionner na ye kasi po boyi na ye a démissionner na ye yango wana nyonso ba secret ezobima tobengani ye biso kasi ye aboyi na ye mais bon eza risque quelque part c'est là Christani mais pas azape na ba matière bakolo parti bango azape na matière le problème eza matière ani aza na matière bon moi te que ça risque pour na bino matière nini ba secret d'état oui ba secret d'état so abia beta ngo seke mboka ekufa ba meki coup d'état simbi to contrôler le problème est les aboyés Max Tokota Kaboun message pour na 4 il faut quitter les choses avant que les choses vous quittent donc ridiculiser au cas de rentrée parlementaire et salami Kaboun dinga akenda Katanga bon obi mobile bon excusez so bomoni bamibale lane bakabila zela ba expliquer mobali asekaka mais quand il va vous tuer oye bati fati asekaka so moni mobali aza faible Kabunda aza faible bamusu balobi pe Fachi pas faible parce que Fachi aleki na télévision pour na roloba mboka si ekufa aloba que après moi c'est les deux lige yo mutotanga mais c'est là na mema expliquer ba landina biso ba comprendre pas ça en plus à la maman Mobutu aleki alobi que après moi c'est les deux lige mboka ekufa ete premier pillage deuxième pillage mboka ekufa ete Fatia Sali état des lieux a découvert que Baboma Mboka et pas ma prédécesseur naï. Allo bate abombe le peuple. Pebo yebi tina Fatia genda lobango na mbujima était mena sanku. Lumumba était sorti de manière spirituelle. A tourné quel est l'état des lieux? FC Baboma Mboka. François B. Papa Abino. François Béa. Yo Moutobomba Kalev. Aux appels complices à mort ya Chébéa. Au banda au sol ba jeu. Ba jeu. Mokonzamboka banda au tindayo. Bozina ba jardinier. Botena cité de l'Oya. Somo konzamboka leki jardinier kata matiti abenge matama minene. Lelo bimi na poisse. Tolo banobo. Oya base. François Béa azana IDPS ya antiquité to ya wapi. Na mona mo. Oyebi coup de tel ngesa mandeni. Ndenga matai kabu. Ba ebise ko yaka suste. Baninga baboma yo journaliste de la liberté babomi père oyo biso tout paralysé tellement mokonzi mboka akenda osala oyo babengi sacrifice suprême apesi 10 000 na Israël coup d'état na bairati Kabunda akenda okanga mokonzi mboka na kisi na Luiza mbala moko oyo bakongo baloba kotelemaza c'est-à-dire bazindi na minute soki caméra neza na mwa disque bomona na okena kota na temple yo kanela bato bapesa jeunesse na bango pona parti
tala kabunda salanga nga botama boeta lelo apesa biso kutizwa selon yo vraiment na régime ba socialiste mutago tonga ndako abongo na 3 ans mama okokata no interview na uti loba tozana posa maloba na wana isa biso bien po ba Holanda biso ninga zana siko yona lingi o lancer pena ba message clé po ya landa biso pe ta Holanda ngo akoyoka yo Kabound. Le pouvoir vient de Dieu, ni de l'Orient, ni de l'Occident. On ne force pas d'être leader. Un leader n'a jamais été élu. Un leader se décrète. Tu as voulu forcer les choses, ça a raté. Cherche notre boulot. Vraiment, tous les combattants, tu évites une histoire de Liloba, on va défendre et on s'est vraiment bien. Tu évites poser et belé, papa moi Liloba, tu me capes au solo là. Bon découvrir une nini que François Béandé a source ya coup de tout le beta malambo. Makambo François Béandé sali to sepel nangote. Parce que yé aza. Baluka ngamba pour balandi na biso ba mona obia. Yé aza numéro 1. Il y a sécurité à Mokonzamboka. Comment makambo bongo ko salima François Béandé sala. François Béandé sala na Mobutu. Oui, asana Mobutu. Asana Kabila le père. Avec ko sala 18 ans na Kabila fils. Donc lelo azobeta 3 ans na Mokonzamboka na biso. Oyo soki ezomonana toloba nini esengo eza te ata mokete eza te ye nde moto aza auteur parce que ye nde aza numéro 1 ya sécurité ya mokonzi ya mboka soki mokonzi ya mboka alali alamuki lobi c'est que beya abatele malamu soki abeli beya il faut asete kase asala ndenge nyonso ke mokonzi ya mboka azala bien na santé na ye parce que yende numéro 1 ya sécurité na ye vous comprendre même militaire même la police même ba service nyonso à l'état beya za numéro 1 penena mokonzi ya mboka comment makambo bongo ekosalema sans beya yeba te c'est que pour moi, il faut que Mokonzamboka à la dictature, à la Mobutu. À la Mobutu. À la Mobutu, tout le monde a balobaki état de droit, tout le monde bande comme sous bakangaki, to la baginda, to zaki, to sake mission moko na ba combattant, wana tomboza kuna, ba combattant babaki mutuana opole la kuna. Et lelo tout le monde mutonga bimana. Est-ce que François Béa lelo to lobité pas obima le rwande comme sous. Maman. Où est l'Afrique? Ce qui a la dictature, makambo bongo ego salimate. Au moni Kabila bête 18 ans. Oyo makambo bongo salima. Pourquoi? Parce qu'il y a la dictature. Vous comprenez? Kabila yemo azako beta bango. Azako beta bango soki asakani anyate na mutu azate. Aosala sourd d'oreille. Parce que Facha zo banga beta bango. Fachi tozo luka alongolande ki pasteur na ki sango maweleki ye azamona nzambe maweleki ye to luki tozo luka alongola nanu esprit wana alata nanu alata Mobutu c'est qu'alata dictature un jour ye Fachi na Belgique abeta discours mo na Belgique alobi soki bako linga ngai na tika la dictateur na rotika la dictateur. C'est ça les bons moments. C'est ça les bons moments. C'est ça les bons moments. Dictature c'est que au moni makamo ndenge bimi boy et bimi na mpoisat. Donc il faut batu mususu ye moko azoni ka bango ba fimbu. Ye moko azo pesa même ordre la télé mi boy ba pesa fimbu. Azo dicté bango allez bossa la boy allez yo lungwana yo nani ministre tel allez lungo allez azongisi mutu alors tozo luka biso ba combattant toi na souci moi na ngai 5e ayebsinga papa le kon na voté Fachi na lingina tika la militaire na génération Fachi na simba moi na ngai na loboko ti awa
le moment ngai aza militaire. Oui, na butu na téléphoné na ebise que naza ne sengoté. Naza ne sengoté parce que mokonzi na biso balinga basa le coup d'état. Moi na lobi papa sambela. Biso to ya opo to soutenir mokonzi mboka na ba front na biso côté est. Alors, to kolinga makambo bongo esale makuna te. Bo sambela. Alors, biso pe tozo sambela. Tozo tika mokonzi mboka na maboko nzambe. Tokotika ete. Mais bande ko na biso ba mabe. Bana lokoso mbongo. Suite à lokoso mbongo nde makambo nyonso ezomona. West Afrique. Baza corrompi. Comment na mikolo kaka muke. Bakomo tonga banda kwa minene, bakona bajipo makasi, bakomo lata bien, bakomo tout ça biso ba combattant. Mama ngai na lingana pédaler, bomo ina ngai, nata Kabila. Bakanga ngai na carte IDPS. Ah on a kinga bo na poids lourd, bakanga ngai. So ba mono na carte IDPS bakangio ozate. Heureusement, esika baké kotika ngai, tipo na talinga boeti aseki. Ay papa na linga yeba yo. Ngabi ça va. Nga pe na linga yeba yo. Or nga na sala ki mabe. Il ne fallait pas na lo babongo te. Abisaka zwa mikana no kende. Nazu mikana nga nazali na mwasi nga tobimi tokei. Pour dire que parti oyo to moni pasi biso nyos. Alors toko se pela bongo te. Nga na zwa mwasi nga na bana nga tout. Toke to voter. Nathalie yo kokisi 18 ans. Allez. Bino nyos lobby. Allez. Pour la Fati, libota langa. To vota Fati. Naza combattant makila maman. Combattant makila. Ndenge zo mona boy. Vraiment merci beaucoup papa. Combo Paul Lusambo. Voilà, merci beaucoup papa. Tout ça on a ba combattant baza vraiment ébélé ba ngi ba loba. Eloko suka. Oui, azo sala makambo yo c'est Kabila. Oh. Ah oui? Kabila ndé joker. OK. Mbongo nyonso azwa. Azo chango Angers. Yozwa boy. Depuis Fati akoti bokonzi. Kabila zo bunda. To se pelate. Un jour Fati akanga Kabila. Akanga biso Kabila. Po biso to zana kimia. Merci beaucoup. Fati ayeba ko konza mboka. Alors, vraiment to zana ba combattant. C'est là na yaya ba combattant bazé belé. Nanya koloba. Yaya mo liloba kasna bande ko ba Hollande par rapport à coup de to ebeta mi na mboka ya biso. Oui, nga nazoloba kaka na coup d'état olingi kobetama na kati ya mboka. Nazo koyebisa bandeko na biso ya ngambo kuna. Bango tango baso mona ke pouvoir ya fateza pouvoir baje. C'est que bango nde bazo sala baje. Pardon. Bango nde bazo sala baje parce que bayebi biso bien. Soko nazo se rappeler tango Fati bazo sala remise reprise na Kabila na bureau. Nani o mutu na bango o nani kombo na ekimi ngai arimo vasakan aloba na batu na ye bien ke to sali erreur grave batu ne balobi ne erreur grave na ndenge nini meka ko expliquer biso yango alobi soki nazo kotala pouvoir rezo kene na IDPS no opposition bango biso na pouvoir bango na opposition tokoki bango te bongo bango tango bakozala na pouvoir est tokokoka bango. Donc c'est que elle a qui message mais là on va bazo ko tumbola biso mama omoni ngai oyo na ebite so ko tala age na ngai zo laksama donc na sa mwana muke donc na bandi makambo ya parti ya IDPS o mwana tango wana to lala na ba pelouse ya ciment na salaki mwana lelo na comme père à 3 enfants donc na sa na bandi na makambo o donc cette fois-ci soki bango bazo ko meka biso le président Félix azo laksa bango ke aza véritable démocrate azo tamusa mboka na démocratie bango balingi te mais biso peuple biso ba combattant tala tokolata mangwanda cette fois-ci tokotalisa nde boye po tomoni trop c'est trop po bosakani na biso mingi parce que mpuna ni motema mabe président de la République Fati Beton aya kokuta gratuité enseignement na constitution appliquer yango mais faut mona bango balaksi ke motema mabe na basala nzambe babundisi gratuité enseignement donc so président la ki forte mais les gratuité oyo esimbité président gratuité za rasouté ndeko merci beaucoup gratuité ezali na constitutionnel ezali na primaire ti 6 ans primaire
ezalaka bongo oui nazoye biso soko otali constitution okomona yango nazoye biso ezalaka bongo ezali kola leta nyonso eza na gratuité oyo eza na primaire yango toyebisa bango tozoplike bango engage soki bazotumbola biso bayobake biso toza babebe te toza mpe basi te tolali te ntango tozalaki na opposition bakokaki biso te bongo toza na pouvoir donc toyebisa bango toza daa na méchant omoni soyo nazolakta elamba oyo eza signification botala malamba oyo bino bato bayoloba ke président lobi ke mboka ekufa kala botala elamba oyo ese yo kondima mpena avion présidentiel ampana mokeke esala chrétien ke ofanda na Espagne ekusali bane na bane mpe mbongo nango bima bazwa mbongo balia na gouvernement matata pono mais Fati Beto na bolingo na ye asali avion wana ekoma na Kisasa ese eza esengo te lelo tokesala port ya Mwanda ya banana ese ntango bakotia bakongole na misala ekozala esengo te susi na bango noko babundisa Félix tellement Félix akimi makambo bakope bango balingi bakope sistema gato peuple oyo nyokomaka bango baserishi bakomaka milio na badesa batwasa batongaka bachateau tellement Félix azoboya biloko wana yango na bazokoyina ye mon frère mama donc eza ebele ya koloba me meshe ezali soko tokoloba boye na température meshe ezali omoni mosapi oyo natikala inapti eza te nasalaki kuluna eza te nabundaki bagare na balabala c'est marche Kabila nde mutakomisanga mosapi oyo inapti so na l'action mokongo na nga okomona cicatrice eza awa ya gaz bandeko baza bakomona omoni oyo nyonso eza gaz fata uta Nairobi na Kamere tobundi na bato babimisela biso bitumba banana na aéroport tokomi tina Pascal na Ré Victoire nga na zwi gaz mais na gaz wana na koma ti limité bato bamona nga na makila babizonga ndako na bino kozonga te tina omona mokonzi na nga akoma toya kotika président na ndako nga na 19h na koi ana kangami nde baketika nga na hôpital donc tant tozoloba boye bakasa to basi na bango te bakanisa te toza basi na bango cette fois-ci biso toza bachangu na bana changu ndeza biso beta major auto application to lobby mot d'ordre donc ingaka se kolala na seconde nazolo bango so to pesi mot d'ordre kana changu to kale manjili mutu moko oleka te pe totali siboy beta major basali bevenement na changu za biso na tout akatolo nango parce que na bundele mboka o pe na bundele loko to suili le pouvoir yango to yoloba pona nga na suki na ngawa. Vraiment merci beaucoup, bien parlé ndeko tozana bandeko baza ebele mama papa pardon mama lobata mwa liloba mama pa lobata mwa ndambu mama esali yo ndenge nini koyoka mambo François Beyasali moni biso ba mama yo solo nalobi boye soko moni ba mama batiki ndaku baye awa seke motema ningani yo za mwasi ntango tokomaka ke mwana linga bima toyokaka ndenge nini nayoka Faci oyo nga na votaki mutu nga nayebi kutu te azoya mpo asala coup d'état na mboka nini nani apermettre ye aya awa akoma mokonzi mpo tovota ye te nazoyeba te Kabila asali 18 ans na mboko nga nazalaki banda Mobutu Kabila na vivre ye eloko nini oyo ye atiki lokola souvenir ya bien na mboko oyo azomona ke il faut azonga continuer eloko nini ayebisa biso nanu lokola Faci la mosusu azosolola naye nayebi te azolimbisa ye toko biso bamama tokoagir biso mo tokosimba Kabila na maboko tokobimisa na mboko oyo nani bon Faci toza problème autour Faci te soki mama azali anga pesa éducation na mwana autour na papa te atalake mwana nga azobeba mwana so na tika kokota balabala na kosala lokola mama lokola moboto ayokaki pasi lokola biso toyoki pasi biso tokobimisa Kabila na mboko oyo biso ba mama toza pe na pasala aloba te biso nde toza bo tozosenga ta accord na ye te akobima mboko oyo asi afandi ekoki abima tika moninga kimia asala musala na ye. Vraiment, merci beaucoup maman. Maman, merci beaucoup. Ndeko. Vraiment, les combattants baza ebele, vous continuez vraiment à s'abonner massivement à Tamtom de la RDC Info. TV bon mais quand on s'abonner, on a vraiment ça la bien tout ça na 10e minute on met quand on là ba combattant vraiment baza maloba, baza pena na makambo ya koloba. Tout ça na bandeko, papa Mbote. Mbote maman journaliste. Santé à moi bien parce que c'est vrai déjà c'est Mati moi Kanda et mon réseau vando raisonner B a raisonner Kabund et ce bébé c'est déjà une mère Netinga
nalaka mutu moko bando défendre Kabundu mingi mais on a vu pona yo okomi ennemi na ngai ya liboso soko zolalo wandolo takanga ezo ya kokama pende otala mutu longa Kabundu bakoma otangela biso ba carré minier ba 26 dépôt ya ba minéraux biloko na depuis quand toka wo ba 3 milliards 800 quelque chose na compte depuis quand mutu longa yo Kabundu osuka wana te obeto oyebisa biso ke esengo na bino eza ata muke obandi deja banani Kabundu akozana na maboko so ndoto zabo so tobika tozwa ye Kabundu to kitaka muke muka tozwe toye na ye ya kozana na maboko comme preuve tala ke ba makopo na bango ya mike ba pepele na ba François Beyoyo obika za grand mafiateur depuis Mobutu Tilelo tous les ba infiltrés ba expatriés nyos bakota na fraude ye muto apesa bango mikanda et ya robomba te tala makamono sali ya muke pe oyebani na poisa na koumela te pona zota mena na demande moko na zosala na président de la République soko kolandanga mon président Fachi biso to bundela tozala wana pona yo na demande moko moni ba livre ba brochure ba brana miswana na ba bible zwa na Israël tiango à côté zwagan oh nani junior makabo ala kisayo zwagan wana chana maboko zwa revolver simba na loboko esili. Vraiment merci ndeko toza wana ndeko esali yo ndenge nini bon epesi biso passe mais epesi biso passe te po biso ba combattant to ka passe te po to bangaka mutu te po to frontera mutu nyonso tout na terrain mais liboso to yeba ke François Beyelo kwa kosala yango po mutu comme ça François Beya place wana eza Joseph Kabila jamais François Beya ko trahir Joseph Kabila a soutenir toujours Joseph Kabila comment le permet na fatia so maloko la sango mais na motema a sala rapport na Joseph Kabila to yeba ki ka trahir président so Fati mais Fati pe lokola za mwana Nzambe aza petit frère à Jésus avec ko batele kaka avec ko protéger pour ebaki sima nango akobisa mutakala na ye na miso ya bato mais premier sécurité Fati za na Nzambe deuxième ezaka biso ba combattant IDPS donc biso ba combattant IDPS ni to za deuxième sécurité Fati donc troisième nani François Beya aza le côté na mboka oyo aza pe na sécurité mama Fati aza le côté to ba ka trahir président na biso to yebaki te François Beya ko trahir et puis asuki na ko trahir po mutatie place wana eza Joseph Kabila mutazo se na mboka oyo eza Joseph Kabila jamais François Beya ko trahir Joseph Kabila yo mo zo mo na tango ka président asali remise et reprise na Joseph Kabila zo mo na François Beya ne bazo kutana Joseph Kabila no zo mo na zo seka bele maman biso to ba combattant Kabila te to ba combattant Etienne Tshisekedi ya IDPS to bi histoire mboka au Congo to bi histoire makambo eleka na mboka na biso so moi Joseph Kabila ne bazali ko sona François Beya non otali bango mwana ke mutu apese ba code ke moi mai boy mutu afa longwa mais akutene na béton akuteva na mwelo ya makaso ba bujaka te mais aye ba ke eloko basali wana ba pesi biso ne ba combattre IDPS ba lamusi biso to kende armée biso to sécurité Président Fati to zonga biso to za ba soda oyo akosa na liboma mebi na nzela 2023 akutana biso na nzela bandeko bakolanda yo tomoni François Beya a travaillé na Mobutu a travaillé na Kabila le père a travaillé na Kabila le fils et lelo azo travaillé sur na Fati béton ta lelo ko ya linya monter na mboka ebité pona yo kolobani mais ngana oyo nazana oyo ngana lobaka ebeleza par rapport ya président na biso moko un an nous Fati oyoki biloko mususu tobenga yango na terme mawe eza ngambo okozala eloko moko ozobokola ekomemelo mabe me ozobokola yango kaka ezwi ote mbele mwali Fati ti lelo toovivre tant que président ya nation eza nzambe alingi parce que omoni mutu ntango ameki eloko eza loko nakopesa exemple moko omoni so bofanda na quartier bayibi ou bien soda arme quartier salani bakangaka mutu nyonso parce que arme eza eloko esimbi peuple mais tant mutu déjà bomi o eza ke président asimbi mboka mobimba ça veut dire que a négliger mboka mobimba eloko tokolobela nano eza nini omoni bato wana nyonso bazosala coup d'état wana bazosala ba coup d'état c'est pas que ba aider population basala coup d'état na genre que ya ba poche na bango po na ba vie ya bana na bango yebisanga Kabila le père tango akufa basala coup d'état to bénéfice na nini o ko beta histoire comme na mboka o lelo pese Fati akufi o asali coup d'état na banal ba bénéficier lelo population zo ganga lelo so même lelo Fati akufi même bazui Yesu batie na pouvoir est-ce que yera kazali na ndawa lobo na banero sabwe
tango yeso akota mama ale biso nyos to bongo nto mo la ba veste etake nga la ta polo yo la ta veste c'est pas que eloko esalami eza mabe na congolais nyoso parce que eloko ezo boma bango eza nini batali politique ya se ba peser le sous-té yango ba lobi ke to mekeloko wana de façon que soki ba limusi trace na ye mais na minute autant boye akokufa nani o bénéficier siko même ba population oyo nga za mutaki ngani nga za mutani nga za population parce que biso nyoso sala nga roza na sana IDPS mais famille na nga za famille ya faulu oyo banene ozo mona faut pas toza na batendance oyo zo sala meza eza mboka mobimba tango atambolaka misala na ya salaka mbongo tozwaka mbongo ville ebanaka te mbongo cité ebanaka te ça veut dire que mbongo fati ndenga afuta ndeko ne koyebana te eza mbongo fati oyo na nga lobaka na congolais bozala mayele mpo na mboka oyo azosala aza congolais lelo ata babomi ye batie kingandi moto abénéficie ne eza te ezaka na baintere ya baoyo nyonso basala buzo bao. Merci beaucoup ndeko toza vraiment ebele bandeko baza mposa koloba ndeko sali yo ndenge nini baluka boye esali yo ndenge nini komona coup d'état oyo ndeko na biso Kabunda sali bon nazoloba na Kikongo ake mfumu na beto ake landa bandinga nyonso kima ntete mutasonga président de la république yavanda bonsu nzambe tangu sata yasala jalousie na kifumu nani nzambe kukulaka yandi betu keti yandi ana ntoto chef de l'état kimfumu boke tesati yo nsagave kimfumu atankentu na ngena nzo yovanda ata mwana kimfumu boke tesa nsagave fumu nzambe ya betu kesambila konsu ntangu sata kusalaka jalousie ya kimfumu mpila betu ke kuadoraka yandi yatu l'excès des ailes nzambe kukatula ni place avandaka lo sana ntoto kima ya muke songa nge kimfumu ke vana miteve kimfumu ke vana kikamarade ve kimfumu atankentu na nge yanzo boke tesa avensaka ti kimfumu même si bana na nge baka conscience na mamu nyonso tuke luta ki amitié na nge ya bantu kana ba diaspora kana banani yango na nge na kutuba tula bopilia mutu mesala erreur baka andi pesa ni na sanction yake mérité kana nzambi yame sala betu nyonso ame pesa ndola na sata sata kana bombe kula andi ame baka na parcha ba ange nandi ame kwisati bwa wana ntoto ebu nange kana be yame commettre erreur kula andi kana yame sala erreur kula andi justice ke pana obeka na ngemo na justice sasala tala ngemo na betu tala bampangela wa mingi pesa betu beta sambi sabo kana kusamba betu melunga ve betu babo betu bula bona banti bofwa justice ina sambo bubu ya kana ngeme fwa bola mevutuka dia zero museba bula ndi coup d'état bola kuvutuka zero mobutu coup d'état bola kuvutuka zero coup d'état wana Kongo yake na funu ve betu ngemo na betu metele mawa betu kana mfunu ya gisalu ya pesa betu manduki beta shim ngetu la betu na aner beta sala ngetu la betu na DGM beta sala sa betu bumba bwala na betu bantu ina ke travailler bo me travailler na bantu bo me sala avec gisalu mbote betu kana mfunu ya kubumba bwala na betu betu kana mfuma betu kana mfuna kubumba bwala na betu ngemo na betu abetu kele betu kana mfunu ya kubumba bwala na betu kwisa pesa bantu ina kena ntima mbote bo salisa betu bo former betu betakanga RDC tous les 4 coins munu kana mevana na DGM ngametula muna frontière atampu kutapusana ve